multimédia. Aimez, partagez et abonnez. Bonjour, bonsoir, dans l'émission Dépêche, na ASTV Média, la chaîne incontournable, chaîne y a divertissement. Dépêche, c'est une émission, tu as la rabine d'information à temps réel, aux aki na Moussala, na Kayou, aux aki na Makambe Bele Bele, Sogo na Dépêche, na ASTV Média, aux information, nous sur Makambe Zoleka, na Mboka na Biso, na Congo, to, na monde. Dépêche, j'ai présenté dans ma mission, donc aspect spirituel, bopé ton anzoto, pe na molimo. Donc, pour la dépêche, na biso toujours na général major Chico, on va dire na commandant des opérations na Nord Kivu. Kokoma akomi na Nord Kivu, ndenge tolobi aza suka na mwana ayoka ka mutute, eza loleke na pete, soko zo trahir mboka yako division na poisa, akwesi mitindo. Commandant des opérations Chico kuna na Nord Kivu ayebisi ba RDF oyo baza na mabele ya congolais apesi bango 48 heures ba se retirer pe ba quitter territoire congolais soki 48 heures ekoki ba quitter territoire ya congolais te bakoyoka sango monde te koyoka sango. Alors toza na mingi ya kokomate te ndenge na yebeli général Chico ndenge apesi 48 heures ekosala mapeka ya bongo yaza lokola ba généraux traité ba généraux ya ba feriste te toza kotalela o général Chico mobala azalaka bongo premier commandement deza 48 heures ba RDF ba quitter sol congolais ba se retirer bongo landango na dépêche ya lelo na dépêche ya lelo ba M23 baza na carence ya médicament mpona kotraiter ba blessé de guerre na bango parce que ba blessé de guerre baza trop kasi na zamba ba médicament ezali te yango na coalition oyo esalami ya ba M23 ba RDF ba FC bakotaki na hôpital ya Kirochi bapandi hôpital bazwi ba stock nyonso ya ba médicament na hôpital ya Kirochi mpona bakende kosoigner ba blessé de guerre na bango ba M23 basali perquisition kozwa ba médicament oyo nyonso ezalaki stock na hôpital oyo nalobi ya Kirochi. Même na hôpital à chacha ba M23 bakoti ba pied hôpital ba pied boutique ba pied d'église ba pied bandako. Alors oyo ba M23 bakomi kosala ezali crime de guerre. Ces pays oza wapi communauté internationale nyonso tout silence absolu. Alors il faut peuple congolais to mizwela biso moko à charge pour na likambo oyo ya ba M23 ya ba RDF ya ba Rwandais esila. Madame Lassie Tamli ambassade ya Amérique na RDC alobi Amérique akati assistance militaire na ye na Rwanda bazali lisusu ko soutenir armée rwandaise te bazali su ko fournir ba Rwandais ba équipement militaire te wana ezali déclaration ya madame Lassie Tamline oyo ambassade ya Congo. Est-ce que olobi okaka na munoko est-ce que Polon akei kuna pona nini ba blame Polon te pona nini ba gangeli Polon te toza kotalela bango si réellement bazali su ko soutenir Rwanda te soki bazo soutenir Rwanda te tomona intervention ya bango même militaire et ya stopper guerre oya este nde tokondima. Situation humanitaire na Nord Kivu ezali penza catastrophe bao bakimi ba guerre ba déplacé de guerre baza kolala na bazamba batante ya kopasuka na souffrance yango jeune moko ya Goma atelemi aza kolela na ba pasteur congolais ya Kinshasa surtout beti tango na pasteur Marcelo yenda lobaka mingi ko critiquer ba papa wemba ye mosali na Nzambe alobi ozo futa ba mbongo ebele na stade mais awa bato bazo kozanga batati ya kolala ba pasteur congolais bato influence ba musicien ba homme d'affaires bato lokumu ba mécène boza kobebisa mbongo ebele na basi na bino na makambu ebele kosomba bilamba cher kosomba mituka cher mais na Goma bato bakimi baza kolala libanda na batemperi ya bambula yango jeune abeti tangwa
pour les mécènes congolais, les musiciens congolais, les influenceurs congolais, les hommes d'affaires congolais, une intervention. Avec 3500 $, il y a Pamba et que somba 500 bâches. 500 bâches et que somba. Nakoloba mingi te tokolanda yemoko jeune mango ndenga beleli tango yo pe soko moni vidéo oyo partager yango et comme la influenceur congolais et comme la musicien congolais et comme la sapeur congolais et comme la femme d'affaires congolais ndenge Goma et Betty Tangwa et comme la paix passer congolais baza ko soba mabonza kasi bazali ko sala nango eloko moko te pona ko aider bao baza ko souffrir kuna na Kivu. Bazali komona ba congolais bazali ko sepela ba arme ya solo ba arme sophistiquée et na RDC yango na bokolanda vidéo ne ba congolais bazali ko sepela ndenge ba jeep cobra ba jeep ya mystique eye na RDC na armée na biso peuple azali ko sepela biso tokoloba kaka ke o nyoso oyo ya ba arme koya tosi tomona tozande na posa ya ko traquer ba rebelle ya M23 tozani na pose ya kosilisa guerre oyo ya M23 définitif ya kosukola bango na mboka na biso. Bokolanda video ndenge ba congolais bazali kosepela ndenge ba arme ekoti. Bokolanda cardinal Ambongo likambo kokama pour la première fois cardinal Ambongo oyo aza hostile na gouvernement Tshisekedi oyo aza hostile na Tshisekedi tokamwe penza cardinal Ambongo asali omeli aza koyebisa ba opposant nyonso ya Congo aza koyebisa Fayulu Moïse Katumbi Diongo bango nyonso ba opposant radical ba Delice Sanga aza koyebisa bango ke c'est le moment opposition nyonso totia makambo na biso nyonso pembeni biso nyonso tozala derrière chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi pona tozala ini pona to bute banguna deyo to bengana ba Rwandais wana ezali message ya cardinal Ambongo likambo kokamwa na ko monopoliser parole te tokolanda biso na bino cardinal Ambongo na dépêche lelo bokolanda mwa extrait ya muke ya Joseph Kabila na Namibie akendaki ko participer na ba obsèque ya président namibien Joseph Kabila toujours influent Joseph Kabila aza ko s'inquiéter te na mabe nyonso oyo asala na mboka bokolanda Joseph Kabila bien costume bien mandefu apembe bayambie na ba honneur kuna président Félix Pazalaki kuna pe bayambaki ye pe na Namibie mais toyebi te soki bakutanaki to bakokutana wana toyebi te soki tozwi information ngo tokozongela bino mpona sikoyo tokotala extrait ya Joseph Kabila na Namibie na ya président Félix Tshisekedi. Jacobo Mulumba beti tango beti ngonga basali kermesse na royale liboso ya immeuble ya gouvernement. Jacobo Mulumba za ko beta tango o eleki. Est-ce que o pesa ba Rwandais o bazo tia désordre na mboka? Est-ce que o pesa li ba américain ba français ba impérialiste o eza biso mo bana mboka tolingi mboka te comment ko ya ko sala kermesse na kati ya royale? En tout cas, epesi pasi na ko monopoliser parole te tokolanda Jekoko alobi pe na lingala tokolanda ngo lelo awa. Toko clôturer dépêche na biso na information internationale politique internationale. Président ya Ghana a visitaki Burkina Faso a mamaki na Ibrahim Traoré le président le plus aimé na kati Afrique likambo kokamwa ba ministre burkinabé baboyi kopesa président ya Ghana mbote po balobi aza complice na ba français soki ba français bazo attaquer bango ye bazali complice yango ba ministre baboyi kopesa ye mbote esali soni président ya Ghana ayoki soni en tout cas longonya na ba ministre burkinabé bazala kwa ba ministre congolais te o balela biftek balela lix balela basi ebele balela ba immeuble ebele makambo ebele bravo na beteli bango maboko bokolanda ngo awa ndenge ba ministre burkinabé babude président ya Ghana. Na Afrique du Sud kuna balansaki propagande na bango ba militaire ANC baporter soutien na bango na Palestine ezalaki pendant avant cérémonie ya campagne présidentielle banda drapeau ya Palestine
cérémonie monene mpona kolakisa ke bazali nsima ya Palestine. Bokolanda yango mpe awa lelo. Of the kingdom of Eswatini. S'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît.
moi j'aime dire qu'on est indigne de ces gras Congo, les gens pensent que j'exagère. Nous avons dans ce pays des gens qui prennent 1 million, 5 millions, 10 millions de dollars. Regardez comment nos compatriotes dorment. Regardez comment ils vivent. Regardez des gens qui dorment même dans des moustiquaires. Ici, regardez. Et face à cette misère, nous avons quand même des gens à Kinshasa, excuse-moi que Dieu me pardonne, je suis un chrétien, qui se donnent le luxe de remplir les stades des martyrs. On va prier pour l'Est. Pour remplir les stades des martyrs, c'est pas moins de 100 000 $. 100 000 $, c'est combien de bâches? Parce que 3 300 $, c'est déjà 500 bâches. 100 000 $, c'est combien de bâches? 100 000 $, c'est combien de sacs de farine? Avec le nombre des églises que nous avons dans ce pays, que nous puissions avoir des compatriotes qui vivent comme ça, et nous disons que nous aimons le Congo, on est FARDC, on est Congo uni, Congo indivisible. C'est ça la dignité du Congo que nous voulons. Vous pouvez vous imaginer déjà avec des Winston de 8 000 $, mouillés sous la pluie à Kinshasa en train de prier pour l'Est du Congo. Vous vous imaginez des femmes avec des chaînettes de 20 000 $, à l'arme, prier pour l'Est du Congo. Dieu n'est pas fou. Même Jésus-Christ, dans sa grandeur, Jésus-Christ, avant de prêcher les gens, il les a quand même donné du pain et du poisson. Parce qu'il savait que les humains ont d'abord besoin du pain et du poisson. Bande d'hypocrites. Et nous avons déjà ici, oh, les patrons bogos, oh, des millionnaires congolais. Où êtes-vous? Avec peu de moyens, on fait autant d'efforts. Nous faisons autant d'efforts que vous connaissez, que vous ne connaissez pas. Mais regardez le Congo. Regardez la dignité du Congolais aujourd'hui. Et les gens parlent qu'ils aiment le Congo, il faut prier pour le Congo. Dieu n'écoutera pas vos prières avec votre égoïsme. Les églises de Kinshasa, si vous aimez l'Est du Congo, si vous voulez prier pour l'Est du Congo, commencez d'abord par nous envoyer des cargos ici, des vêtements, des cargos de bâches, des cargos de cycles. Et maintenant, vous allez prier pour le Congo. Tout ce que vous faites là, c'est de l'hypocrisie. C'est de l'hypocrisie. Awa tozolakisa ke bato mosusu balingi Congo te. Toza na place royale awa na Gombe. Bato moko soi-disant DG esika moko azwi courage na ye à bras le corps apesi bato autorisation batonga na place royale en dur. Kuna musika bozomona na ngambo awa tozali na hôtel du gouvernement. Mais awa nanga directement batie kermesse et combien kermesse. Donc pour na bango ba kinois ba congolais faut ba mela ba langwa faut ba ko ba inconscient mutu activité monsieur ezate botala awa kermesse na place royale o ba to ba yebi Gombe ba yebi place royale botala place royale. Kermesse na place royale awa kermesse hôtel ya gouvernement yangwana awa batu baye kosala kermesse awa kermesse nyoso bozomona kermesse na place royale awa. Plus grave bakomi kotonga en dur awa en dur baotonga ndako botala ba immeuble royal yango yo kuna toza na DGDA Ofida awa DGDA ba immeuble Ofida awa bazali kotonga bato kosala kermesse bakomi kotonga même en dur awa. J'insiste na place royale awa na place royale awa kuna na ngambu immeuble intelligent oyo papa Matata atikela biso bravo na ye po asala musala so mutu asali fo kondima ye Matata ponyo botala kuna mais awa en face likambo kokamwa kermesse yango toye awa lelo toza en train tozo kobuka ngo babandaki yango avant-hier butu liboso bandaki makambo ya Cannes tobaki bon voilà épanouissement à jeunesse baye totike bango basala Cannes baoke lengi mbala moko bake basengi mokanda na commune apesi bango mokanda mpona kosala eloko mosusu bango baye bakomisi yango kermesse na kati ya Gombe tokotika makambo boye te yango tozo kobuka eza mawa mingi. Hôtel ya gouvernement yangwana place royale na Gombe boulevard yango yo place mituka ezoleka na boulevard du 30 juin. Mais awa kermesse c'est malheureux. Na été sur bato bani bakomisa bato ba kinois to ba congolais bakoma na inconscience ndenge nini
souci kaka fo masanga bato bamela masanga hein place royale kermesse awa hein hôtel du gouvernement hein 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 boy hein place Mito Koto le boulevard du 30 juin. Boulevard du 30 juin, la voiture sur les bancs. Boulevard du 30 juin. Ah, kermesse. Hein? Donc les gens croient que non, les Congolais doivent vivre dans la boisson, dans l'alcool, dans des bêtises. Mais non. Hein? Nous avons d'autres priorités dans ces pays, ou dans cette ville précisément. Hein? Oui. Hein? Je souhaite aux Congolais qu'ils aient ce bon week-end. Il faut vivre quand on a des bêtises, on a des alcool, on a des masanga, on a place royale. Oui. DGDA, Ofida, on a un immeuble Ofida. On a un immeuble Ofida. Oh, DGDA. DGDA, on a un DGDA. Awa kermesse. Kermesse. Hein? Kalina, Gombe. Hein? Baye ba komo tonga pe na ndako pe na brique en dur. Hein? Hein? En dur, ah. Na place royale, ah. Hein? Boy. Place royale. Hein? Nazoka te yaka papa loba, yaka koloba. Ah, ezaki pelouse. Babomi pelouse nyoso. Pona kotonga do. Hein? Nyoso balandaki des pêches, bon partager des pêches, bon partager et que ça va bien, et allez soutien à bino pour la émission Oyo, pour toi la rabino d'information toujours à temps réel. Nazaki na marche à Congolais ou Samaki en Angleterre, sur le nota la mode du début jusqu'à la fin. Kota na ASTV Media au moment la marche à Congolais à Londres, et ça qui pensa qui toko batubaya qui est belé. To telemaki na BBC, to telemi na Apple Store, au na iPhone, to longwana to kepe na primature et pas premier ministre britannique nazalaki wana en direct ezaki penza marche moko réussite à 100%. Pona le longa na bino tosuki awa que Dieu bénisse le Congo, que Dieu bénisse notre pays. Wabino molobeli mishonoka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo ndeto kutani na ba numéro ya dépêche mususu ezali koya. Merci. Oh là là. Congo, Congo. Baseleki. Congo, Congo. Baseleki. Peuple azali kolela. Baseleki. Likola ba politicien ya moyibi. Baseleki. Likola ba politicien ya kanyaka. Baseleki. Likolo nyonso koyoka masakre na Beni Ituri Minembwe kokende mikolo nyonso koyoka Bayibi ba million na mboka Banzela ezate Dele sage Miami Koba Peuple azali kolela ASTV Média, aimez, partagez et abonnez-vous.